Mbote baninga mikati na Yesu Masia topesi bino mbote na kombo na Yesu. Lelo Nzambe asungi lisusu po tokutana lisusu na émission na biso otobengi yango la parole d'encouragement. Ya solo lelo nazali ngambo te tosi tomeseni na mama na biso mama Hortense yango toyambie na kombo na Yesu Masia. Mama mbote mama. Mbote mama. Ndamba pambola. Tokutani lisusu na musala na Yesu Masia. Vraiment ezali sengo mingi ya solo soki okoko peta bande kombote. Mbote peuple Nzambe tokutani suna bolingo na Nzambe tosengi esiko zali connecté muninga na yo bobenga na ebele bokota to sepela na Yesu Masia elongo. Amen. Amen. Yambo yako banda émission na biso mama tokobenga bande konde to sito bengi bango baza la connecté et tokoke ko kanga misu poto banda o ezali exhortation na biso to bonde na kombo na Yesu Masia. Éternel Dieu de gloire, nous allons te parler comme la yo, te merci papa, te bénir présence na yo, et la biso la présence na yo, bibo merci na biso na banko te permettre de yo ko bakati na biso papa, to bengi présence na yo, et la kati na biso, to bengi Nzambe na yo, et régner Yahweh to tiki bande na biso na maboko na yo, pe to tiki suka na maboko na yo. Cher Saint-Esprit, Yahweh, oh, nous sommes à Yoté de la Mosika, na kombo na Yesu Masia. Bomba ki bomoto na biso na tango oyo Nzambe. Ote oh, nous sommes comme na biso nous la esprit de l'Éternel. Nzambe to la même esprit et longo na mama na biso to na plateau. Et longo na bande ko nous sommes bazali ko na biso na ligne Yahweh. Et te to la biso ne se connecter na même esprit. Oh, ezali ya molimo mo santo. Nzambe to segi makila na Nzambe. Et ezali sous protection. Na tango oyo Nzambe na bikama oyo nous ezali ayote tozali ko anéantir au nom de Jésus-Christ Nazareth. Merci Père de gloire pour ton Nzambe na kombo na Yesu nde tobondeli bango. Amen. Amen. Ya solo Nzambe azamala munde kolanga Nzambe alingi biso Nzambe apesi biso souffle de vie apesi biso makasi mama yango ete biso tozalaka na esengo tango toyaka ko tatola tango toyaka koloba pe ko exhorter ndeko moko aza na ligne ko talisa oyo ezali maloba na Nzambe tozalaka na esengo mama. Alléluia. Ya solo Nzambe azamala molimo mo santu lelo a permettre lisusu ete ngai na bino ete na mama tozana na plateau toyeba lisusu ko partager oyo ezali ya motuya ndeko na ngai tobondelo na bolingo na Nzambe tozala connecté tolanda o Nzambe abombeli biso na butu na lelo tobondeli yo na moment oyo soko nano zwi Bible ete ndeko na ngai zwa Biblia na yo po te tolingi to banda tolingi to démarrer masolo ya kitoko masolo esalaka biso ete tokola lisusu kati na Nzambe. Alléluia mama. Alléluia. Yango mama lelo molimo mosata bombeli biso nini mama? Molimo mosantu abombeli biso makambo ya kitoko. Tala kaka touti ane tozokoma na suka molimo na Nzambe aye kopesa biso thème kitoko. Alléluia. Apesi biso thème toluka Nzambe kino tanto komona ye. Alléluia. Yele na invité yo invité baninga parce que thème eza kitoko. Parfois na bombo inonanga toluki Nzambe pendant une année to comme na suka bafana no mondi ete mais balobi to lukaye kino tanto komona Nzambe yango na pokwa lelo bien aimé to ko luka Nzambe na biso kino tanto komona ye na bomo na biso na bavina biso na mabota na biso invité penza baninga yebisa bango tangu ya parole d'encouragement ekoki to ye penza ensemble na ngai na yo za ozolanda biso tokota ebele toluka Yesu Masia ensemble. Amen. Ya solo mama vraiment en tout cas Nzamba pambola bisa pambola ndeko moko o azali kola na biso na tango oyo ya solo ete termine biso le to intitulé yango chercher l'Éternel pendant qu'il se trouve. Tokei ko tirer thème oyo na kati na Isaïe 55:6. Kuna soki toko ko fungula Biblia na biso pote ke ko tale pa wapi o molimo mosanza sunga ki pona ko tirer thème na biso. Alléluia Jésus. Tokei ko tanga Isaïe 55:6 to tangi na kombo na Yesu Masia. Biblia ezali ko bala biso ete chercher l'Éternel. Chercher l'Éternel
pendant qu'il se trouve. Amen. Kuna n'est pas yobi maman. Oh tokena ki ko tirer thème na biso maman la likambo maman la ngai. Amen. Alika c'est dans la carte na Biblia. Et j'appelle ndeko moko. Oh, il n'y a pas Lucas qui l'éternel. Pensez mimoni sama ki kati na ye maman. Alléluia Jésus. Amen. Alléluia maman. Amen maman. Maman mosana nzambe na sepeli makasi na thème na biso kitoko. Oh Yesu Masiya azosunga biso tangu nyonso. Alléluia. Maman papa elenge. Oyo kutami na ligne en tout cas kota thème eza kitoko. Alléluia. Toluki Yesu Masiya na ndenge nyonso esika ovandi na ndaku. Olobi ngai na luki Yesu Masiya na moni ete mais na pokwa lelo. Soki oye koluka na biso elongo na nzela na koluka ye na mabondeli na nzela na koluka ye naza sir tant tokosisa prière na biso pendant 1 heure du temps moko na moko akoyeba komona Yesu Masiya na banzela na ye te na biso eza kitoko awa na mukanda na biso Isaïe 55 verset 6 balobi cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. Bien aimé, Nzambe amimoni samaka kaka na bato balukaka ye. Soki ozoluka Nzambe okomona ye. Nzambe balukaka ye bien aimé. Yango nazo invité yo kobomba secret ote. Tango a parole na biso d'encouragement et koki. Yo oyo yoki lobo en tout cas na Facebook. Oza na WhatsApp, tinda message loba tangu na biso ekoki ya koluka Yesu Masiya na bomo ina biso nzamba pambolo. Alléluia ya solo tangu ekoki nde mama lobete to luka Yesu Masiya tangu azali ozana na bomo pendant qu'il se trouve esengeli ngai na yo esengeli ngai na mama to luka Yesu Masiya oyo kasi soki totali na Biblia eza na moto moko moto na ye pa kendaki koluka Yesu Masiya moto na pa yoka kete Yesu Masiya azali koleka ete ye akokaki kotika ya leka boite asalaki na befort na ye asalaki par tous les moyens pote ya kele koluka pote kele kokutana na Yesu Masiya wana yango na butunga na yo tolingi to partager to yeba ete na Biblia pe nani oyo akenaki koluka Yesu Masiya ndenge teme na biso bazi koloba biso to luka éternel pendant qu'il se trouve yango to bondeli su na boningo na Nzambe kozanga Biblia te toke mama toke kofungula Biblia na biso toke kofungula yango kuna na Luc to funga na Luc 19 kuna to funga na Luc 19:1 toke kotanga Luc 19:1 kilo na 10 toke le kotala mama moto oyo yepete akendaki koluka éternel pendant kayoka ki azali koleka na Jericho yepe atelemaki azongaki simate atelemaki yi koluka ye yango totangi na kombo na Yesu Masiya. Alléluia. Totangi na Luc 19:1-10 histoire oyo ezali kolola biso histoire ya les publicains oyo babengi ye Zaché. Jésus était entré dans Jéricho, traversait la ville. Et voici un homme riche, appelé Zaché, chef des publicains, cherchait à voir qui était Jésus. Alléluia. Alléluia. Mais il ne pouvait y parvenir à cause de la foule, car il était de petite taille. Il courut en avant et monta sur un sycomore pour le voir, parce qu'il devait passer par là. Lorsque Jésus fut arrivé à cet endroit, il leva les yeux et lui dit, Zaché, hâte-toi de descendre, car il faut que je demeure aujourd'hui dans ta maison. Voyant cela, tout murmurait et disait, il est allé loger chez un homme pécheur. Mais Zaché, se tenant devant le Seigneur, lui dit, voici Seigneur, je donne aux pauvres la moitié de mes biens. Et si j'ai fait tort de quelque chose à quelqu'un, je lui rends le quadruple. Jésus lui dit, le salut est entré aujourd'hui dans cette maison parce que celui-ci aussi est fils d'Abraham. Car le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui était perdu. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Alléluia. Alléluia. Nzambe la muka la muka. Alléluia. Nzambe la biso balukaka ye. Balukaka Nzambe. Bien aimé. Yo no vandi na ma souffrance na yo, vandi na ba passe na yo. Mais Bible lobi na biso thème kitoko o mama pesi biso. Eza que chercher l'Éternel pendant que il se trouve. Alléluia. Nzambe la biso balukaka ye tango za na bonne santé. Balobi na biso mama. Et donc, c'est pas la verset D. Balobi,
na verset 1 balobi na biso tangu Yesu azoleka na verset 2 balobi boye voici un homme riche appelé Zachée chef des publicains balobi na biso azaki pauvreté pour la koloba kotalisa biso bana nzambe malgré tout na bomwe na biso tozomona ke toza bien mais quelque part so oza bien na ndenge ya nzoto na ndenge ya molimo soki ozangi Yesu Masiya oza pauvre balobi Zachée azaki l'homme riche ba présenter identité na ye oyo azaki nango na se na ntango oyo azangaki eloko te balobi azalaki chef mais eloko esepelisi ngai na verset oyo balobi azalaki riche et puis azalaki pe chef donc azalaki na bato oyo bazalaki na nsima na ye mais eloko ya malamu balobi na biso azaki na désir ya koluka Yesu Masiya. Amen. Balobi alingaki ayeba Yesu Masiya aza nani. Alléluia. Balobi na biso azwaki na mbongo na ye. Oyo azaki recherche ya mokili achaki yango na apa. Azwaki ndenge azaki mokonzi achaki yango na apa. Mais azaki na posta eloko moko. Bien aimé tika na yebisa yo. Mbongo za nango, bozio za nango, considération za nango, eza ya mokili. Mais esenge na ngai na yo toluka Yesu Masiya lolenge Zachée alukaki ye bibela bina biso abwakaki ozaki bozwi na ye oyo ezaki nanu ezaki kotya misu na ye ke ayeba kobosana Nzambe mais balobi na biso azwaki oyo ezaki lokola mbongo na ye balobi na biso awa eloko esepesinga mama na verset 2 balobi voici un homme riche appelé Zachée le chef des publicains cherchait à voir qui était Jésus balobi na biso azalaki riche azangaki te eloko na se na ntango azangaki bambongo te azangaki bakonti te azangaki mituka te azangaki bandaku te oyo ezalaki ya se na ntango oyo azalaki nango mais azangaki eloko moko mama azangaki eloko ya motuya bible ezoloba na biso moto akutanaka na Yesu Masiya akutani na vie donc elikoloba na se ya ntango malgré bozwi na ye azalaki ka pauvre azalaki kaka aveugle Alléluia. Balobi na biso azangaki eloko ya motuya oyo ezalaki na bomoi quel que soit la identité oyo azalaki nango na mokili oyo. Alléluia. Balobi na biso alingaki ayeba yo eme tikala yebisa yo kokende église elikoloba te koyebi Nzambe. Alléluia. Kokende église elikoloba te koyemba la chorale kosalela Nzambe koza soki bishop pasteur évangéliste elikoloba te koyebi Nzambe. Mais balobi Nzambe balukaka balobi Zachée asaki arte comme bate mama kati na ville wana avant luka Yesu seki ayokaki Yesu Masiya azalaki pe alekaka na ye mais un jour lobi kone komaki pembeni azwaki identité ya mokili abwakaki yango mais azalaki na posa azwa oyo ya motuya balobi moto akutanaka na Yesu Masiya azwaka vie. Alléluia. Alléluia. So mama olobi mama alamu ete Zachée azalaki moto na bozuna se na moi Zachée azalaki na bato oyo babandaki kopesa ye ki respect nyonso tu Zachée azalaki moto oyo alingaki mokili kasi eloko moko mama Biblia tomoni ke Zachée azalaki moto moko te place abandaki kovanda communauté elingaki ye te parce que abandaki konyokola peuple na ye yango ete Zachée komaki na culpabilité Zachée elingaki ete nazali konyokola bandeko na ngai babengi nga moto na masumu kasi nayoki ete Jésus-Christ azali koleka na Jéricho esengeli na ngai nakende koluka moto oyo nga nazali koyoka ye nde azali kolimbisa pote mabe eleki nga mingi na bandeko na ngai esengeli na ngai ete nga nakende koluka Jésus-Christ wana mama tomoni ete Zachée asalaki effort Zachée asalaki effort atalaki bozwi na ye te Zachée atalaki te keno natala bato bakokende koseka nga mpona ke nga moto na mbongo nakende koluka moto lokola Jésus-Christ ayebaki oyo nga nazali kokende kokutana na ye yango na butu na lelo tozali koledisa ndeko moko ndeko tobondela na bolingo la Nzambe esengeli na yo ete kotala bozwi na yo te oza na bozwi na se na moi ete bakotosa yo mpo tozali mokonzi kasi ezali misongo ya ntango moke esengeli kozala na conformité esengeli ete vi na yo ezala malamu liboso na Nzambe liboso na Yesu Masiya nyonso te kotikala mama bozwi na mokili kotikala tomoni ete Zachée komprenaki quelque part akomprenaki alobi nanga nazwi nyonso na
mokili oyo kasi litomba nini nabungisa kondima na ngai yango esalaki ete ye akende koluka Jésus-Christ Nazareth bongo mama tomoni ete Zaché akendaki koluka sikoyo soki tobi Zaché mpo na ye mama eloko nini oyo tokoki komona Zaché asalaki eloko nini mpo te azalaki moto moko azalaki riche azalaki moto moko esengelaki na avanda na bozwi na ye kasi nini epusaki ye mpo akende koluka Yesu Masiya nini epusaki ye mama eloko epusaki ye premièrement azalaki na posa bible ezoloba na biso ke mutu moko te ayaka pai na papa soki molimo te donc elikoloba na biso molimo ya Zaché ekomaki na posa ya Yesu Masiya yango bible ezoloba na biso marge akutanaki na obstacle na liboso na ye bible elobi na biso obstacle ya liboso ezalaki ful ya mibale azalaki petite taille azalaki na taille moko ezaki ya mukuse balobi na biso bien aimé lelo awa na bavi na biso take yo za chrétien yebake parcours ya koluka Yesu Masiya ya kolanda Yesu Masiya okokutana na obstacle na vi na yo okokutana na makambo ebele mais likoloba na yo te yo tika elikoloba yo fo percer balobi royaume ya Nzambe eza kaka ba violent nde mutu bakokota mama Zaché azalaki violent pamba te bible elobi eloko ya liboso ekutanaki na ye ezalaki ful alleluya soki totali kuna na mokanda na biso susu ezoloba na biso na Jean 10 balobi na biso même si aveugle Bartimée balobi ntango azalaki na posa ya kokutana na Yesu balobi fulu eyebaki koantere ye bien aimé peuple ya Nzambe mwana na Nzambe tika nayebisa yo ntango okoti parcours ya koluka Yesu Masiya yebaki obstacle kotelema liboso mais na ye koencourage lokola lelo lundi ozalaka na parole d'encouragement nazwa encourage yo muto okutani na obstacle yo muto okutani na fulu olingi olemba so attitude ya Zaché alembaki te balobi akutanaki na fulu deuxième chose azalaki petite taille oyo ebandaki correspondre te akutana na Yesu Masiya mais balobi alembaki te asalaki ba effort elikoloba na biso royaume ya Nzambe ezaka ba violent mutu bakokota bien aimé ba violent ka bakokota quelque soit ba obstacle koki kotelema na liboso na nga na kotika te na ko persévérer na kotelema kolanda Yesu Masiya quelque soit batu bakoki koloba bakoki kopesa ngai bakombo mais ngai na koluka Yesu Masiya na bomoi na nga kino tango na komona ye alléluia ya solo mama olobi malamu vraiment ete peu n'importe difficulté tokokutana nango peu n'importe na mokili oyo bakotola na tela mokili oyo tokokutana na obstacle kasi mama question moko ezali koyela mpona nini ete histoire oyo so tomoni ete Zaché na kati na histoire oyo bakoma histoire na ye te mpona nini parce que azalaki riche ou bien azalaki collecteur d'impôts pourquoi histoire ya Zaché mama ekomama na kati na biblia po sengeli toyeba mpe histoire ya Zaché ekomama na biblia mpona nini mama histoire ya Zaché ekomama na biblia Zaché azalaki descendant Abraham lokola ngai na yo toyamba Yesu Masiya lokola kolo mpe mobikisi toza badescendant Abraham donc elikoloba ata obstacle ekoki kotelema na bomoi na ngai nayebi ke naza mwana Abraham ata lelo nazwi te elobi nakozwa pamba te bible elobi na biso kolo ntango apambolaki Abraham alobi na ye même si badescendant na yo bakozala beni yeleme nani azokondane yo nani azokondane vi na yo yebake même si basumu même si baproblème ekoki kolata bomoi na yo mais yebake oza n'importe qui te oza mwana Abraham alléluia l'histoire ya Zaché komamaki parce que alingaki amona Yesu Masiya alingaki toujours amona ye malgré tout ki abandaki kolokota bambongo malgré tout azalaki na richesse na ye kasi susi na ye histoire na ye komama na biblia mama po te ye alingaki amona Jésus-Christ lokola ayokaki ete Jésus-Christ wana abikisaka lokola ayokaki ete Jésus-Christ wana ye nde moto alongolaka masumu lokola bandeko na ye esengelaka kutana na Yesu Masiya po te Yesu Masiya akangola ye po te Yesu Masiya apesa ye vie ya sika po te Yesu Masiya ete achange bomoi na ye yango ndeko na bolingo na Nzambe tozali konenisa ngai na yo bobele Yesu Masiya moto azali capable ya kochange vie ya yo bobele Yesu Masiya azali capable ya kochange yango esengeli na biso toye
epai na ye yango esengeli na biso totalela ye tokokuta na baobstacle mama ndenge tomoni ndenge olobi awa ete Zaché alingaka mona Yesu Masiya kasi ntango alingaka mona ye ete ezalaki na foule empêchaki ye dedi ndenge olobi ke ezalaki petite taille na ye mais Zaché apersévéraki mama ndenge olobi azalaki violent po soki ezalaki ete atalaki taille na ye alingaka baki no naza na ngai taille ya mokuse nazonga na ngai alingaka baki no bafoule oyo bampeshe ngai nazonga na ngai obeti keke pa lingo tenge naa nanga moto ya mbongo nakekoluka Jésus Christ mpona azwa nini mais Zaché akomprenaki mama Zaché akomprena bien ete yepai na Yesu Masiya nakozwa nyonso tu bozwi oyo asekuta eza pamba esengeli nanga naluka sali na ngai esengeli nanga ngai natambola epai nakende koluka Jésus Christ pote ye nde moto akopesa ngai oyo nyonso leki ya motuya na bomoi na ngai yango mama ete ndenge tomoni ete Zaché obstacle ene ezalaki petite taille kasi na bomoi oyo biso tozali kofanda mama tokoki mpe kokuta na baobstacle na bomoi na biso mama obstacle oyo ekoki kozala nini obstacle na bomoi na biso ekozala maladi ekozala balimite oyo eza na vi na yo ekozala ozosala baprojet ekendaka liboso te ekozala ozoluka Yesu Masiya bien aimé mais tokokoma na biso na point wana tomona lolenge nini moto oyo azalaki na posa ya kokuta na Yesu Masiya ke ntango akutani na ye lolenge nini amipesaki mobimba mama verset na biso ezoloba na biso na 6 elobi Zaché Saïd descendant et recourt avec joie. Est-ce que yo ndeko na ngai ya mwasi ndeko na ngai ya mobali est-ce que tangu okutanaka na liloba nzambe oyambaka ngo lesengo nyonso balobi ezalaki posa ya motema ya Zaché azalaki na posa ya nzambe yango soki otangi kuna na bakomi na biso na Esaïe 55 verset 1 balobi kono azoloba na biso mutu nyonso oyo aza na posa ya mai aya pai na Yesu Masiya Yesu Masiya nde aza liziba ya bomoi donc elingi koloba vi ya Zaché azalaki na posa ya mai azalaki na posa ya mai amela mai po te bomoi na ye ebika balobi alukaki Yesu Masiya bileme na vi na yo na parcours na yo na vi ya bana na yo na vi ya libota na yo bileme yo koki kozinga maboko te okoki kozinga maboko te quelque soit renominé oza nango quelque chose a riche olobi ke nga naza la riche na ngai naza la recherche na ngai naza la posa Yesu Masiya te bileme loko entre fois tolobaki me bandelo kozala posa Yesu Masiya te me na suka ozala posa Yesu Masiya awa Zaché batengeli biso babi azalaki homme riche azalaki na recherche oyo ezalaki ya mokili mais azangaki recherche oyo ezalaki ya royaume oyo ezali Yesu Masiya bileme Yesu Masiya aza la vie bible ezoloba na biso susu na Matthieu 6 verset 33 elobi cherche royaume et justice ya nzambe oyo nyonso yo koluka ekopesamela yo bileme esenge na biso toluka oyo ezalaki susi ya Zaché aganye Yesu Masiya na bomoi na ye yo mbelanga tozala ba recherche ya mokili bileme ekoki te atozala bakonti na banke atozala oyo naza la famille riche oyo naza boye bileme mokona suka ozala posa Yesu Masiya balobi Zaché azalaki l'homme riche azalaki chef mais azalaki na posa Yesu Masiya na bomoi na ye quelque soit azalaki na domination oyo azalaki nango renomination oyo azalaki nango mais azalaki na posa Yesu Masiya ya solo mama na ngai tomoni ete Zaché atikaki taille na ye edomine ye te Zaché atikaki ete courte taille na ye edomine ye te Zaché atikaki ete foule edomine bomoi na ye te lokola azalaki na désir ya kokutana na nzambe peu n'importe obstacle akutanaki nango asurmontaki baobstacle ndeko ngai nde yo na butu na lelo boni baobstacle tozali kokutana nango estce tozali kosurmonte yango baobstacle ekoya tanke toza na se na moki oyo pasi ekoya maladi ekoya mikakatano ekoya ndeko na ngai esengeli tosurmonte esengeli na biso toyeba kosurmonte baproblème ndenge tomoni Zaché asurmontaki adominaki courte taille na ye kino akonaki kokutana na Yesu Masiya yango na bomoi na biso ndeko tobondo na bolingo na nzambe tanke tozali kovivre esengeli toyeba ete ntango toza na baproblème toyeba kokende liboso tolema te mama tolema te bakofinga biso mama ndenge moko biso toza lelo awa bakocola bakoloba na te na moi oyo kasi biso esengeli tokoba mama
donc comme nous on a été Zaché qui violent parce que qui violente ndalinga ko suka na ndela grand kuta mokwana Yesu Masia te mais le kola ndela qui a utilisé qui violence na ye et que Bible na biso que le royaume des cieux et c'est qui va violent de mutu ba kokota de c'est que Zaché pe akena qui ko forcer royaume des cieux ya mo ngana pe na butu na lelo et c'est que biso que le ko forcer o ezali royaume des cieux donc dans la violence tant que tu kokuta na ba problème na makamno to kokuta na nango to persévérer na bon na biso maman to moni était Zaché le kola zaki na désir donc le but et que le ko luka Yesu Masia le kola zaki na courte taille tant courte encore mi permet na Yesu Masia et c'est que le combattant na ndeto ko le ko bomba ma akedaki combattant na ndeto pour luka kaka mona Yesu Masia mama na ngai pour mona Yesu Masia mama siko ndete ya sika mort wala o de chaque le combattant mama c'est une divinité si comme maman te ko le beza ki ndenge ni mama na ngai j'étais si comment ils ont signifié biso kozala un homme de prière femme de prière et sengel na biso tozala bateau toza déterminé maman lik 18 kuna ezolo bala biso ke balobi ezaki na femme moko abandaki koke kosenga justice na ye pa muto azaki muto la masumu mais abalobi ayebaki na ko forcer koyeba koloba balobi suka muto mabe asalaki justice sikoyo koloba Zaché atalaki ndenga azalaki te esengelaki amata na montagne ntango amati na montagne azalaki koluka Yesu Masia yango omoni suite nango Yesu Masia amonaki ye mama Yesu balukaka ye mama papa elenge oyo vandi na ndaku Yesu Masia balukaka ye balobi soki oluki Yesu Masia na motema na mobimba Yesu Masia akomi monisa na bongo na yo na libota na yo quelque chose na mbongo quelque chose na libongo lelebe Yesu Masia balukaka ye balobi Zaché abwakaki ezalaki nyonso ezalaki ya mokili bazalaki na posa ya Yesu Masia mama Yesu Masia atalaka parence na biso te Yesu Masia atalaka kati ya motema moto yango Bible ezoloba biso kuna na Daniel babi le premier jour Daniel azwaki posa akokende koluka Yesu ka le premier jour pa azwaki réponse na ye malgré que obstacle eyaki mais balobi apersévéraki kati na prière kino suka azwaki biyano mama papa mpona nini yo persévérate ozala problème moko etelemeli yo persévérer na prière dominer ba problème na yo dominer ba situation ekoki kotelema balobi Zaché azalaki petite taille mais atelemaki taille na ye atiaki yango na se amataki mpona koluka Yesu Masia balobi na biso mama na verset 5 verset 5 elobi na biso lorsque Jésus fit arriver à cet endroit à cet endroit-là, éleva les yeux et lui dit Zaché, ôte-toi, descends, car il fait que je demeure aujourd'hui dans ta maison. Alléluia. Amen. Et sengeli na yo mama, ngai na yo papa, ngai na yo mama. Toyeba ko wumela ko mata na nzeta sikomo. Nzeta sikomo zo la kisabiso prière. Prière ezaka sa stop. Que problème etelemi ngai obstacle fou. Petit ta etelemi. Ngai funa mata. Na koluka Yesu kilo na komona ye. Alléluia. Amen. Balobi na biso Daniel le premier jour aikendaki Yesu Masia balobi azwaki réponse mais balobi roi perse akangaki ba prière na ye yebetala obstacle te na biso le premier nzambe azo répondre yo mais yebake ba roi perse bazali o batelemaka ba géant mpona kokanga prière na yo esengeli yo mwana nzambe o persévérer la prière o persévérer o mata nzeta sikono kino komona Yesu Masia alléluia ezala ba prière oyo Yesu Masia atelemaka balobi na biso Bartimée ntango atelemaka balobi fils de David aie pitié de moi alléluia Yesu Masia atelemaki atelemi bien-aimé eza la prière soki owumeli na koluka Yesu Masia akotelema lolenge atelemaki mpo na vie ya Zaché alobi Zaché aujourd'hui alobi lelo nakolia na ndako na yo yelenge nzambe mpe lelo oluki ye pendant une année tokomi na 12 mois nzambe alobi lelo na pokwa lelo akolia na ndako na yo akolia na yo ensemble
Alléluia. Amen. Amen. Ya solo mama. Tozali ko bonde la onde ko langai. Na butuna lelo. Eloko nini. Tai nini. Oye zali ko empêcher okutana na Yesu Masia. Ya solo to moni zache. Tai na ye. E empêcher ki ye. Akutana na Yesu Masia. Kasi abesa ki maboko te. A persévérer ki. Ndeko na butuna lelo. Eloko nini maladie. Ezali ko empêcher yo. Okutana na Nzambe. Maladie. E rendre yo faible. Ozali ko kokosu ko bonde la te. Kasi na butuna lelo. Tozali ko lendisa yo. Maladie et rendre yo faible te. Pote yo kola na prière. Ton monde était zaché. Et te couche ta inaye. Et te renda ki ye. Alinga wako ma faible. Kasi ya telemaki. Alors ba ke te sengeli nanga malgré ki faiblesse nanga ki ta inanga. Na ko persévérer. Ndeko yo pe sengeli to persévérer. Na kati na vie de prière na biso. Ton monde est zaché. Malgré azaki mukuta kele ko matana ndeta sikamo. Papa ka kutana na Yesu Masia. Akele ko lukango. Et pas yo ba kele ki conseil la prière maman ndengo lobi. Et pas yo akele ki conseil ko luka sanctification. Oh yo peut-être akele ki ko tubela masumu na mama. Na ndela na prière. Et pas yo api akele ki ko luka perfection. Ah luki Jésus-Christ Nazareth. Pour azali ki ko se sentir azaki moto la masumu. Pour azali ki ko se sentir tabande ko nyoko la bande ko na ye. Bande ko na ye ba yina ki ye. Pour ta koma ki riche koma ki ko lela bango ba mbongo. Na ndela ba impo. Bande ko na ba yina ki ye. Kasi tango mokolo moko. Ayoki ete sengi Yesu Masia aleka na ndela ya Galilée. Ete to monde ete zaché. Atele baka kena ko luka Yesu Masia. Ndeko nanga na yope. Etengeli la biso to kena ko luka Yesu Masia. To ko luka Yesu Masia kaka lo lenga na ndela na prière. To ko luka Yesu Masia mama na ndela ba marabute. Amen. Pote to komona ndeko mususu malade se lemisi ye. Alors de te malade na ngumeli. Na komi na abandonné Jésus-Christ à la bisouté. Na ko luka na marabout. Kuna de marabout ko pesa ngai guérison. Quand tu te moni zaché. Zaché zaki moto na mabe. Amati na abasikamo. Akeli ko senga mawana Nzambe. Amen. Akeli ko senga mawana Nzambe likomo ndeko. Akombe de fangala yo. To senga mawana Nzambe likola bombo ina biso mama. Amen. A combien de fois? Amen. A combien de fois ngana yo to senga ke Nzambe anibisa biso na mabe o to zali ko sala. A combien de fois to moni zaché ke ndeko ko senga Nzambe anibisa ye. Amen. Po ta zali ko sala bande ko na ye mabe. Amen. Kasi la razonga ki na kimomoto na ye aju esprit discernement bete na sali bande ko nga mabe mingi esengeli na ngana kele ko senga bolimbisi esengeli na ngana bongo la motema pe tanga bongo akutana ki na Yesu Masia tanga kele ko matala ndete pe Yesu Masia amona ki mama bible na biso te zache kele ki ko bata mona se ba fei abata mi na se matili kasi lokola Yesu Masia na biso amona quand même dans les secrets lokola Yesu Masia amona quand même ifume ya mwindu na si ya libanga ya mwindu akei komona zache mama akei komona zache ba bete zache kita bote lelo lobiko ekoti na ndako na yo amen ete zache tanga akendaki ko tubela masumu na ye mama pote makoma zali ko na biso na eja 9 kuna biete soki to zali ko confesser masumu na biso amen donc Yesu Masia zali juste fidèle mama amen pour nous pardonner biso maman. Donc ngana yo sengeli ete tango toza ko na Yesu Masia sengeli to confesser. Amen. Et sengeli maman ete to senga Nzambe ani bisa biso. Amen. Ani bisa biso na mabe o to sala ki na sala moi o. Peso ki Nzambe ani bisi biso. Ete Nzambe no bi ete masumu na eni bisa. Et sengeli to tambola la vie ya kobanga Nzambe. Amen. Et sengeli to tambola la vie ya sainteté. Et sengeli to luka sanctification na bomo na biso maman. Na yango ete Yesu Masia taba mona ki zaché alors bete zaché kita pour amona ki démarche o zaché sala ki maman amen mais tu que papa yo ki zaché mawa ayo ki zaché mawa yango pe za lokola étape na biso ba chrétien et belé na biso ba chrétien na sena tango to kansa ke soki o yambi yeso koti na mayo bimi do julo biko eza la processus soki to kali vi a zaché balobi premièrement azaki la posa Yesu Masia na bomo na ye deuxièmement azingaki ayeba Yesu Masia ko kende église mama eliko lo bateke to yebi Yesu Masia Yesu Masia soki olingo yeba ye esenge na yo oluka ye balobi zache première pana ya salaki alingaki nanu ayeba Yesu Masia yango bible zo la biso tango alinga yeba Yesu Masia malgré akutelaki na obstacle na vie na ye mais a persévérer
persévéraki pamba te alingaki aluka trésor oyo abungisa na bomoi na ye sikoyo bible elobi na biso ntango yesu ayebisi ye Zaché kita lelo nazolia na ndako na yo bielebe parfois na vie na yo na nga yesu masiya deya saloba na yo kita lelo oyo nazolia na ndako na yo na nga me ngai na yo tobomba makambo ebele na bandako mpe ya bomoi na biso me mama eloko esepesi nga na verset 8 balobi na biso boye babi mais Zaché se tenait devant le Seigneur il dit voici le Seigneur, je te donne aux pauvres les moitiés de mes biens. Alléluia. Balobi tangu atelemi na liboso Yesu Masiya. Balobi Yesu Masiya soko telemi liboso na ye amona quand même fourmière noire na sa libanga. Ezaki lelo consulte Zaché akoboma. Abimisaki vi na ye nyonso. Bien aimé toza tambola la vie toza ba vie hypocrisie. Toza ba défense na mokili oyo. Moye salut ekota na ndaku na ona ngai ezate. Esengeli to dépouiller. Esengeli to longola. Biloko oyo akala ezaki kati na biso. Balobi Zaché azalaki mokongoli paku mpe azalaki konyokola. Balobi ntango akutani na Yesu Masiya esengelaki na ye abimisa. Bien aimé peuple ya Nzambe. Parfois bikuma msezombe na bomoi na yo nanga tozala basekret oyo tobomba na mitema na biso. Na pokwa lelo Nzambe aye koloba lobiko ezokota na ndako na yo. Me eloko ya liboso dépouiller. Bimisa nyonso kombola oyo eza kati na motema na yo. Bavi caché ozalaka nango. Na dimanche oza chrétien, mardi ozongi no païen. Etamboli no na se na tango. Bien aimé ata bato na mokili bamoni yo nanga te. Me Nzambe na lola ayebi yo nanga. Ayebi tango tozokanisa. Ayebi tango tozoloba. Bien aimé tozokondane mutu te. Biso nyonso tozala bakambo tobomba. Na tango moke tokobondela tokosenga confession tokobimisa. Po tozala posa lobiko ekota na ndako na biso. Alléluia. Bible lobi na biso na Matthieu 6 verset 33. Balobi cherche premièrement royaume ya Nzambe pe justice ya Nzambe. Balobi kaka ba juste nde bakomona royaume. Bien aimé Yesu atikaki trône mpona yo nanga. Yango balobi présence ya Nzambe na bomoi ya Zaché. Akokasi kobomba eloko te. Abimisaki nyonso. Alobi oyo atalaki bozwa azalaki nango ezalaki ya ye te. Azalaki kobotola yango mpai na bato. Atalaki lolenge na evandele ezalaki mabe. Alobi kolo na présence na yo kolo soki nazwaki biloko ya bato nakozongisa. Soki mpe nabotolaki moto moko nakozongisa bibale. Alleluya. Bimisa nyonso. Wakaka zaka. Balobi na biso Bartime ntango Yesu abengi ye alongolaki likumba elikolo ezalaki bafardo ezalaki basumu akweyisaki yango présence ya le roi tokoki kozala bafardo te pamba te ye ayaki mpona ngai na yo tokikisa bafardo tozala lokola Nzambe. Alleluya. Bien tozokondane moto te ngai na yo soki tongi tomaniola lokola Yesu Masiya tosala lokola Zaché mama. Zaché aye présence ya Nzambe la présence ya Yesu. Yango Bible ezoloba na biso mutu aye kati na Yesu Masiya akoma mutu na sika. Bakabona sakale kenda. Présence ya roi de roi eza lokola miroir. Okoki kobomba te. Omoni soki toza ya miroir ozomona tache ya bouton ozomona tache ya songolo eloko tobombaka eza te. Présence ya Nzambe yango na biso ezala lokola miroir. Eloko tobomba eza te. Yango ozomona vie ya Zaché yango aye na présence ya Nzambe. Soki nazwaki biloko seka azalaki kobotola na bapauvre biloko na babola alobi nyonso soki nabotolaki bango moko nakozongisa nyonso nakopesa bozwi na ngai apesi bango nyonso. Papa Dieu akutanaki na moto oyo echangeaka vie ya bato. Yango Bible ezoloba soki oye kati na Yesu Masiya elikoloba boye makambo nyonso kala esengeli elongwa okoma moto na sika mpo tambola mpo lobiko ekota na ndako na yo mpo lobiko ekota na bomoi na yo esengeli otambola na Yesu Masiya esengeli olongola kaka eleme longola vie ya mibale longola vie ya hypocrisie eleme longola vie oyo ya bastonge longola vie ya lokuta eleme Bible lobi na biso bato ya lokuta bakomona royaume te longola vie ya hypocrite yo mutu moko oza chrétien ou bien oza
païen. Ça la chaud apocalypse la bisoke. Ou bien osa chaud, ou bien osa froid. Donc on a mort bien aimé. Malheureusement ils ont terre la biso bateau valia. Et c'est là la biso ils ont changé. Bible la biso la remet des mama. Comme moi Yesu Masia, ils ont tué la bakara pour la biso. Biso bateau memi yango. Pas bateau na dimanche la moni biso ba sœur, ba moni biso ba frère. Après lundi, tozongeli ndenge tozalaka. Alléluia. Moyen ba païen bazali ba ya na kati ya Yesu ezate. Mais balobi acte ya zaché zaki malamu. Alobi eloko liboso acte zaki ya kozongisa biloko babola na ndilike. Kiloba nzambe soki zaché siko ateya kiloba nzambe. Bato wana o botola biloko banga ba ya Yesu. Parce que acte malamu saki a reconnaître que Nazama koboto la batu biloko esenge na ngala sali na zongi la bango biloko la bango nyoso tu. Alléluia. Ya solo mama ya solo le vivre malamu ete esengeli ete tango tozana bomo o tango tozali ko vivre esengeli na biso to eba koloba nyoso to mabe tango tozali ko yepa na Yesu Masia esengeli to yambola masumu na biso soki tozali ko tambola na tango na kala tango toyeba ki Yesu Masia te tozali ko tambola vie na biso lo lenge biso ko to lingi to qui Yesu Masia motika ba vie na biso mais tango to yepa na Yesu Masia et que to tubeli et sengeli to tika Jésus Christ a guidé bon mo na biso ndenge ye jasse a tika ki ete Yesu Masia a guidé bon mo na ye tanga tubeli et que Yesu Masia ba ete sali et continue ndako na et non do ko ete Yesu Masia koma ki ko tambu sa bon mo ya jasse Yesu Masia koma ki ko tambu sa vie ya jasse et que jasse mandaki ko tambola na ndenge ete ya ko kene ko joka biloko batute jasse koma ko tambola na selon principe na Nzambe. Maman eloko na sepeli. Et na verset verset 6 kula. Et ba elobi ete Zaché c'est à temps de descendre et les récits avec joie. Amen. Donc Bible eloko na biso ete tango Yesu Masia alobi na yete akita. Le lobo lobi que zali ko kota na ndako na ye. Zaché hésita kite maman. A hésita kite. A obéir mala moko. Amen. A obéir à lobi ete moto a lobi na ko yeko ko lia na ndako na lelo na ko kikuta ko hésiter te. Mais c'est na ngana a obéir. Amen. Mais c'est na ngana obéir pour que on na kutani na ye a ko changer bomo inanga mama lelo ya. Mama, ezala batebele pe, ezala biso batebele na mokili to yamba Yesu na esengo. Mais tango obstacle, tango ba situation difficile ye to bosana. To bosana. Yes. Mais balobi Zaché tango yambie na esengo. Balobi abimisa kinyoso ezaki ya kati na ye komate alingaki te asangisa lumière dans les ténèbres alingaki te asangisa biloko mibale bible ezoloba biso toza susu batu te o toza batu ya nzoto te tozotambola dans l'esprit balobi soki moto aye kati na Yesu Masia balobi nzoto na ye kufaka nde molimo siku ekomotambusa balobi Zaché azalaki na posa su ya makambo te pamba te kotala ya mokili azalaki nango aganyaki nyonso me eloko azalaki ya motuya Yesu Masia na bomoi na ye Yesu Masia na bomoi na ye Yesu Masia atondisami na Alléluia ndeko tobone na bolingo na Nzambe kati na Yesu esengo ezali kati na Yesu Masia esengo ya kosaka to moni ete Zaché azalaki moto na madoke kaba to koloba ete Zaché tanga azalaki kotambusa bomo na ye moko azalaki moto na mawa ye azalaki komimo na bozwi mais spirituellement azalaki moto na mawa kasi mokolo oyo Yesu Masia akotaki na bomo na ye Zaché asekaki lolenge moko ngana yo tanke tozala sena mokili oyo soki nano tokoloba ete tozali ba riche na sena mokili oyo tokoloba ete ngambo to na bozwi eloko nini ezangi na bomoi nanga ndeko yebaka ete tanke tozala sena mokili oyo soki ete Yesu Masia to invite na bomoi na biso te spirituellement toza moto na mawa peu n'importe quel bozwi na biso na sena moi lolenge Zaché zaki moto na bozwi kasi mokolo oyo akutana na Yesu Masia Bible elobi ete atondisamaki na esengo ateke elingoma te Zaché malgré bozwi na azalaki na moto na mawa spirituellement yango tobondela na bolingo na Nzambe ndeko na ngai kati na Yesu Masia tokozala moto na esengo yaka na Yesu Masia peu n'importe quelle situation oza nango epai na Yesu Masia akolemba nango te atako maladie eumeli mbula na mbula soki toye epai na Yesu Masia
et pas Yesu Masiya guérison ezali tikotak lolenge tomoni ya zache ntango akutanaki na Yesu Masiya vi na ye changeaki tikotak azalaki te ke non ayebisaki Yesu te ke non ozela nanu lobi obete na oyaka lobi non yepe Yesu Masiya soki invité ondeko na ngai na minute wana esengeli ondima Yesu comme Seigneur et Sauveur tolenge na butu na lelo ete biso mpe tozali kobelela ete biso mpe tozali kobondela yo Jésus-Christ azali kobenga yo ndeko ko hésite te tomoni Zaché ete ahésitaki te ndenge moko ngai na yo to hésite te ntango tozali koyoka maloba na Nzambe ntango tozali koyoka exhortation oyo ndeko na ngai esengeli ete soki nano invité Yesu Masiya na bomoi na yo te ntango epesameli ngai na yo nous trop tard te nous trop tard te yamba Yesu comme Seigneur et Sauveur poto azali koya tanga koya akuta biso ete tozali prêt tanga koya amema biso poto kende na nuit de noces na yende ko na ngai poto kote na royaume des cieux alléluia Jésus Christ maman na yebi to choko ko koloba nini maman alléluia Jésus na verset na biso eza penza important motuya alléluia mama otaswala yo kotanga siko verset alléluia Jésus kotanga ka na mkando tozaka na Luc 19 siko tangela biso verset 9 alléluia alléluia totangi na verset 9 na Luc 19 verset 9 tina 10 na kombo na Yesu Christ. Jésus lui dit, le salut est entré aujourd'hui dans cette maison parce que celui-ci est aussi un fils d'Abraham. Amen. Car le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui était perdu. Amen, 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 amen. Tika yo, na bomo ina yo, ozaki chrétien, ndenge biso tozoloba, nazaki intercesseur na Afrique, nazaki moyembi monene na Afrique, nazaki mosali na Nzambe na Afrique, na ye na poto, na tiki kosambela, na tiki nzela na Nzambe. Mais Yesu Masiya akontaka, na mura liboso azaki nango, tangu yo ndimelaki lokola kolo pe mobikisi. Awa vi azache, azaki na programme en Nzambe. Pamba te Bible zoloba, azaki descendant Abraham. Azaki mwana ya Abraham. Yo penanga ikola pesa ba promesse. Alobi na biso, alobi na Abraham, na kotindela yo bamboka, na bamboka, bakozala descendant la yo. Beleme yo penanga tokoki kotambola na ignorance, toko kotambola molili, mais tangu tozongi pa na Yesu Masiya, Yesu Masiya boka biso te. Yango tangu Zaché a dépouillé misala na ye, balobi azoraki pe lobiko ekotaki na ndako na ye. Alobi aujourd'hui kaka alobi lelo lobiko ekoti na ndako na ye, baba tazala ni mama. Asa fils d'Abraham. Asa fils d'Abraham. Alléluia Jésus. Yo bende kolanga mwasi ya mobali. Ondima Yesu Masiya lokola kolo pe mobikisi. Bafozonga kisima na maloba ya bato. Na obstacle na bafulwa, na bakambwase na tango. Mais soki lelo kaka o dépouillé misala nyonso longoli ozongi kati na Yesu Masiya. Yesu Masiya koyamba yo. Alléluia Jésus. Mama bosani verset totala na alléluia. Totala dernièrement Yesu Masiya lobi azwaki mokano pai na papa ke moto nyonso ayaka pai na ye abwaka ye libanda te. Yes. Yesu abwaka kate bieleme. Yango moni tangu Zaché ye alimbo atumbeli masumu na ye. Yesu ayamboli masumu na ye. Yesu azongisi ye. Alobi oyo aza mwana Abraham. Jamais abi lobiko lelo ekoti na ndako na ye. Comme ataza n'importe qui te. Aza mwana na Abraham. Bien-aimé frère, sœur, mwana muke mukolo. Soki kaka o reconnaître ndenge verset mama tangelaki biso wana. Na un Jean kuna bazolo ba biso soki o reconnaître o confesser kaka masumu na yo. Nzambe aza juste fidèle. Yakozongisa biso na alliance ya papa. Amen. Alobi azongo kano pai na Yesu. Keba oyo bazoya. Bien-aimé kokasa teke bato bayaka pai na Yesu Masiya baza basantu. Yesu Masiya atikaki trône yango ozomona ntango akendaki abengi Zaché kita. Balobi bato bamirimire. Balobi koma ye aza mosantu akende kolia na bato ya masumu. Alléluia. Bien-aimé Nzambe. Kasi mabosani ete Jésus-Christ ayaki mpona bato ya masumu. Amen. Alléluia Jésus. Yesu Masiya ayaki kokondane biso te. Kasi Yesu Masiya ayaki kopesa lobiko. Bien-aimé. Yo na ngai to limite bomo na
biso te totala taille na biso te totala fulu te totala bato te lobi ezaka personnel yango bible ezoloba biso kuna na Jean 1 kuna verset 12 balobi soki ondimi kaka oyambi Yesu Masiya na bomoi na yo okoti na projet Nzambe avant okoma mwana na Nzambe Seigneur oyamba Yesu Masiya soki esika ozali nano oyambi Yesu Masiya te yelebe pokwa lelo fongola motema na yo yamba Yesu Masiya lokola kola mpe mobikisi quel que soit lolenge lozali Bien-aimé, Zaché pas aki moto lokola yo na ngai. Azaki pe na masumu na ye. Mais balobi eloko emataki na motema ya koluka Yesu Masiya. Bien-aimé, toza la posa Yesu Masiya. Na parcours na biso, na ba vie tozo vanda na sela tango bien-aimé. Tomoni awa na mboka na biso ya Irlande tala ndenge liwe telemi. Papa mama elenge mama. Na luka Yesu Masiya. Luka Yesu Masiya. Okanga porte na yo te. Wapi eza mungongo ezoganga na desert lolenge Jean Baptiste azaki kobelela alobi repentez-vous alobi repentez papa luka Yesu Masiya iwe koteli biso na mboka Irlande tokobomba bakana Yesu Masiya luka Yesu Masiya na bomoi na yo lamuka la prière mama alléluia. Alors, il y a solo ndeko mama ndeko lamuka ndeko na ngai tomoni ete Zaché afongolaki motema tomoni ete sali ekotaki ndako wana ezalaki motema na Zaché après avoir kotubela ete afongolaki motema na ye Yesu Masiya azwaki place ndeko tobone na bolingo na Nzambe fongola motema ndenge Zaché afongolaki ete Yesu Masiya akota Yesu Masiya ya kosupe na yo Yesu Masiya ya kosala makambo malamu na bomoi na biso tango Yesu Masiya kokota na vie na biso ko changer vie na biso ko zala lolenge ya kalate tomoni Zaché akomaki une nouvelle créature tomoni Zaché te alongolaki o ezalaki ya mbindo na bomoi na ye ndeko tobondeli yo moto ozali kotambola na vie impudicité yo moto ozali kotambola na vie o ezali nanu ya masanga yo moto ozali kotambola na vie ya kindoki ovanda na vie ya idolâtrie ete na butu na lelo Yesu Masiya azali kointerpele ngala yo ete tokende kolongola mikumba na biso tolongola bosoto na mitema ndenge Zaché alongolaki basalite na ye Zaché anyokolaki peuple na ye Zaché ayibaki bambongo bandeko na ye kasi ntango akutanaki na Yesu Masiya alongolaki oyo ezalaki ya bosoto na bomoi na biso esengeli ete tolongola oyo ezali ya salite esengeli totambola na vie ya sainteté na vie ya sainteté ndeko na ngai pote na Galati 5:16 ezali koloba na biso ete totambwisa bomoi na biso selon l'esprit afin que nous n'accomplissons pas les désirs de la chair ndeko na ngai désir nini ya chair oyo ekanga bomoi na yo ndeko na ngai désir nini oyo ekangama na yo olingi kotika te kasi tomoni Zaché azalaki ni moto na mbongo akokai mpe kokangama mama na mbongo na ye Zaché kokokangama na mbongo na ye mama kasi ntango akomprenaki ete epai na Jésus-Christ nde mopesi na nyonso atikaki nyonso tu atikaki nyonso abe ete nakola na Yesu Masiya ndeko na butu na lelo nini oyo ezali koampeshe yo nini oyo ezali koampeshe mpo epai na Yesu Masiya bozwi na se na mokili oyo eampeshe yo te bisengola na se na mokili oyo ekotikala ndeko na ngai tesengeli na biso toprepare éternité na biso ntango toza na bomoi soki tokufi ekozala trop tard ndeko Yesu Masiya azali kotarde mpona koya po ezali na moto moko quelque part nzambe aza na besoin na ye abongola motema po ezali na moto moko quelque part nzambe azali na besoin na ye alobi yaka ndeko na ngai yaka longola nyonso tu oyo ezali ya mabe Jésus-Christ azali kozela yo azali kotarde mpona koya mpo nanu yo obongoli motema te yango alobi ete tanke nanu ndeko na nga wana tanke mwana na nga wana abongoli nano motema te ngai nakotarde po susi na ye ezali ete yo bongola motema po te yo kota na royaume des cieux Yesu Masiya azali malamu Yesu Masiya alingi biso alobi ete tochange ba mode de vie alobi ete tochange mode de vie na biso ndeko totala na butu na lelo eloko nini ezali koampeshe yo po change mode de vie na yo eloko nini ezali koampeshe yo po kutana na Yesu Masiya Yesu Masiya azali kozela yo azali kotraverse Jéricho yaka epai na ye Jésus alléluia yaka epai na Yesu Masiya yaka epai na Yesu Masiya azali kotraverse ndeko azali kotraverse yaka
Jésus-Christ azali ko traverser na Jéricho na butu na lelo ozali koyoka biso mama Hortense azali koloba yo pe sengeli na yo oyoka ndeko na ngai esengelo ya pai na Yesu Masiya azali kozela yo tubela kaka ndeko na ngai tubela aboyaka moto te soki yo yamboli masumu na yo ozwi décision ete bana lelo nakende nimi Seigneur Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur ye akokota na bomoi na biso ye akodirige papa na biso ye akoloba ete oyo azali le fils d'Abraham ete ezali na ngai natambwisa ye na baprincipe na ye alleluya Jésus alleluya Jésus alleluya alleluya Jésus Mama tokotanga verset moko lisusa wa oyo ezoloba na biso na Apocalypse 3 Alléluia Jésus 20 Alléluia Jésus Alléluia Maman Apocalypse 3 verset 20 hein Alléluia Jésus Alléluia totangi Apocalypse 3 verset 20 totangi na kombo na Yesu Masiya Alléluia. Voici, je me tiens à la porte et je frappe. Alléluia. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. Amen. Amen. Peuple Nzambe, libota Nzambe, Yesu Masiya aza la porte ya motema na yo. Yesu Masiya avandaka na ndako etongami na maboko la bato te. Ndako monene yango alobi na biso, moto akodétruire temple na ye, ye pa kodétruire ye. Temple Nzambe eza nzoto na yo. Kola alobi azobeta na porte ya motema na yo. Soki yo kofongola, ya kokota, akoya kovanda na yo. Bien-aimé Yesu Masiya ye, azobeta la porte ya ndako na yo. Azobeta la porte ya ndako na yo. Bien-aimé parfois fongola ndako na yo na ba porte mosusu. Fongola ndako na yo na ba porte ba problème. Ekote meme na yo ba problème. Mais lelo na pokwa lelo. Yesu Masiya lobi azobeta la porte ya ndako na yo. Soki okoyoka mbongo na ye. Soki okofongola ye akokota. Mama Yesu Masiya ali kobeta na mitema Amen. mitema na biso mama. Amen. Donc soki kaka to fongoli. Soki kaka to tikeli ndoto na biso diriger. Amen. Soki kaka to tikeli vie na biso ya diriger. Amen. Yesu Masiya alléluia. Jésus malamu alléluia. Mama continue alléluia. Yesu Masiya lobi azobeta la porte ya motema na yo. Aza la porte azobeta bien-aimé. Amen. Fongola Yesu Masiya akota. Motema na yo eza temple ya Yesu Masiya. Otondisa yango na baidolâtrie. Otondisa yango na basusi. Otondisa yango na balimite. Oloba na kati ya motema na yo ke Yesu Masiya ayoka te. Yesu Masiya ye alobi azobeta. Soki okofongola ye akokota. Akovanda na yo bien-aimé. Bolingo malamu pafa motema na yo pesa yango pa ya makambo ya mokili oyo. Balobi moto azoninga mokili mingi azaka enemi na Yesu Masiya. Yesu Masiya abe azobeta la porte ya motema na yo. Azobeta la porte. Mama soki ofongoli akosala nini? Akokota mama. Akokota alléluia. Alléluia bien-aimé. Fongola motema yo na pokwa lelo. Kota la parence na biso te. Mais yoka liloba Nzambe. Bible lobi Jean-Baptiste azalaki kobelela na kati na zamba. Mais bato batalaki modele ya Jean-Baptiste babikaki te. Mais bato bandimaki ye, bandimaki na repentance. Bazwaki pe lobiko la bango. Lelo pe biso tozobeta milolo. Tozobeta lototelemi lokola Noa. Totelemi lokola Jean-Baptiste. Toyeka komemela bonne nouvelle. Que soki oluki Yesu Masiya na libota la yo. Olongoli po ezaki ya bakaka. Yesu Masiya lobi akokota. Akovanda na yo elongo. Bien-aimé Yesu Masiya aza la porte ya ndako na yo. Motema na yo tondisa la nini na kati. Alléluia. Alléluia. Amen. Yesu Masiya ye po Alléluia. Jésus. Alléluia. Solo mama na ngai. Soki to moni na liki kuna na liki 32 Bible ezali koloba biso ete Yesu Masiya ayaki non seulement pour la repentance à ba juste mais pour na ba pécheur. Amen. Ayaki pour la repentance à ba juste mais pour na ba pécheur. Ete na butu na lelo Yesu Masiya aza na besoin ete moto moko abongo la motema pour tiya ayaki na tena moi oyo pour na
ba juste te kati pona batu ba bongo la mitema ya mona butu na lelo ndeko tomoni Yesu Masia eta lobaki te sali ekoti na ndako ya Zaché disait Zaché a se convertissaki Zaché bongo la ki motema atika ki no soto oya mabe alanda ki nzela na Yesu Masia yango na butu na lelo Yesu Masia azali ko beta ndenge totangi azali ko beta na bikuka motema na biso ete to fongola motema Yesu Masia kota a changer ba vie na biso Yesu Masia kota ete atambusa biso to tambusa su bombo na biso biso moko te kasi to tambusa bombo na biso selo ba principe ya Nzambe Nzambe alingi biso Yesu Masia alingi biso mama na ngai kasi nazalaki na question ya suka mama na ngai o ngai ndaki na tuna mama na ngai nini oyo tokoki kosala nini oyo tokoki ko retenir na histoire oyo ya Zaché mama pona ndeko moko azali kolanda biso tokoki ko retenir nini na histoire oyo ya Zaché toko retenir na histoire ya Zaché na boye tangu toyaka pai na Yesu Masia elikolo bandenge toyaka lokola komba pamba te balobi moto oyo esika trésor a mutu eza esika motema mutu ezalaka toyaka te kaka mingi toya pai na Yesu Masia tangu toye tolandi makambo tole koluka tomoni te tozongi nsima ok na vie ya Zaché eza histoire ya kitoko po bako fortifier biso bomo na biso pe bakolakisa biso na parcours tozotambola balobi na biso so tolongoli Richard Schneider azalaki nango ya mokili bozwi na ye mais motema na ye toyaka pa Yesu Masia na nzoto te toyaka pa Yesu Masia na motema balobi Zaché kati ya motema na ye azalaki na posa Yesu Masia oke Nzambe apusanaka na bao bapusanaka so totangi na proverbe 8 kuna ezoloba na biso na proverbe 8 na verset na biso 17 Alléluia Jésus. Totangi la proverbe 8 kuna na verset 17. Alléluia Jésus. Kuna Bible ezali ko na proverbe 8 17. J'aime ceux qui m'aiment. Alléluia. Et ceux qui m'aiment cherchent me trouvent. Amen. Alléluia. Bible ezolo bala biso Nzambe lobi alingaka ba o balingaka ye. Donc eliko ba bombo ya Zaché marga tambola ki mabe. Mais tanga zonga ki kati na lokola enfant prodige, tanga zoki bomengo papa kendaki, tanga zongi azaki la posa amona papa na ye ngana bakola Zaché atamboli na mokili parcours ndenge ngai na yo totambola mais comme na moment moko faut stopper faut tali toluka Yesu balobi Zaché histoire ya Zaché za kitoko eza enseignement pona ngai na yo frère sœur pasteur évangéliste diacre mutu nyonso za serviteur balobi parcours ya mutu eza appelé stop Aboko stoppé. Balobi Zaché vie na ye a stoppaki. Ataya bino so na continuer la vie oyo na kosila na kokufa. Esenge na nga tangu na yoki mutu wana azoleka. Esenge na profiter occasion bokeza mikolo sute. Alléluia Jésus. Alléluia. Alléluia. Balobi Yesu azaki koleka. Balobi alobi te nga funa profiter l'occasion. Yo pe oyoki lo banzambe oyo profiter na yo. Alléluia Jésus. Esika moko okangaki makambu ozaki komona ke oyo eza secret na nga nakoki koloba te mais ntango moketo kobondela okoyebisa ngo biso te okoyebisa Yesu Masia balobi Zaché ntango akutalaki na Yesu Masia azalaki na eloko su ya kobomba te bien yo bomba nini na motema na yo Alléluia Jésus bien bomba nini bamama bokoma osala bazakara bongolango eza idolatrie Amen. Waka nyoso wana Zakara kokota olifelo luka Yesu Masia la bomo na yo balobi Zaché luka ki Yesu nga luketu moko na zalaka nango Alléluia bien waka makambo wana nyoso balobi Zaché abwaka ki ezaki makambo nyoso ezaki ya mokili azaki na posa koluka Yesu Masia balobi tango luki Yesu Masia pe amoni sami yango la verset biso kuna na proverbe 8 verset 17 kola lobi alingaka ba o balingaka ye ba o balingaka ye pe bakoluka ye bakomona ye amen yo mama comment yo jeune fille comment yo
yo maman, yo jeune fille, ozala zakara na kati ya God, yo kesanga oyo bake Yesu Masiya okomona Yesu Masiya te, na mboka lelo lilobezo bala kati na désert, waka zakara, waka kisi wana, waka singozwa la Congo, waka singozwa la Angola, luka Yesu Masiya, okomona ye, verset la biso, elobi na biso, na Proverbe 8 verset 17, elobi na biso, kola lobi, alingaka ba oba alingaka ye, bien nzamba alingaka ba oba alingaka ye, yango zomona tika kilo la yaki na mokili, pote yo zaki na valeur, pote yo zaki na valeur, yango tika kilo la kola koya koluka yo, bien luka Yesu Masiya, soki problème ezo umela, yo umela lokola sache, quel que soit obstacle, quel que soit nini, luka Yesu Masiya, akomi bonisa, bien waka zakarama, waka singa, waka maya kamba, waka nyoso, ekokotolo la te, kongo boko, ekotala lola, kombo na Yesu Masiya, kombo na Yesu Masiya, soki okuteli Yesu Masiya bebe, libala no ekokoka, soki okuteli Yesu Masiya, oyo zoluko, okozwa yango, na papa lelo bebe, yoliko na nzambe zoba na deje, waka onyoso bomba, waka yango, bebe soko zokokoka te basaka nzambe bazakati na mboka oyo, balimeko na bango papa alfa kolekisa, tenga bango, doba na zale loko moko songolo, nakoka kobwaka te, na ndenge na yoki bateya wana, pote Yesu akuta nanga, pote Yesu akoma minanga, esenge na bwaka zakarama, esenge na bwaka singa, na bwaka mai, na tika la libre, pote na kuta na Yesu Masiya, pote lobiko, ekota na ndaku na ngai, zaba pambolo soki okosala ngo, zaba pambolo soki okosala ngo, lobiko eya deja na ndaku na yo, neme kondisi motema na yo te, lilo na kati na désert ezobenga yo. Amen, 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 amen. La première position, Yesu Masiya la première position, la vie na yo ndeko, otya na première position, la vie na yo tya richesse, kasi tomoni zache ki richesse na première position te, tanga tchaki yango, amoni eteza bisongo ya tango moke, ayaki kososola, adi Yesu Masiya, atya la première position, pato disamaki na esengo, yango Yesu Masiya aza malamu, totya Jésus-Christ, première position na bomo ina biso, note pesa mela biso na sima, le reste ezala na sima, projet na yo ndeko na ngai, chango na deuxième position, tya Yesu Masiya liboso, tya Yesu Masiya la liboso, ete tomoni zache, ete asosolaki epai na Yesu Masiya, ndenge nde kozala na kimia, zache azwaki kimia, zache azwaki lobiko, kimia ekotaki na bomoi na ye, bato oyo babandaki koseka ye, ntango bamonaki ye, achangeaki vie, bazongaki balikomaki kolinga ye, yango tobondela na bolingo na Nzambe, ete changer mode de vie na yo, changer mode de vie, Yesu Masiya alingi biso tobongola motema, aza malamu, haleluya. Mama nanga tokomi kokende na suka, tokomi kokende na suka, kasi etikali na biso moko lisusu ya suka, po tesali ekota na bomoi na biso mama, po tesali ekota na bomoi ya ndeko moko, po azali kolanda biso na butu na lelo, esengeli na ya sala nini, esengeli asala nini mama nanga, haleluya. Balobi, pote lobiko ya malamu ekota na bomoi na biso, kama te, ndenge verset na biso kuna ezoloba na biso kuna na linka na biso 19 verset 6 balobi okoki koyamba Yesu Kristo na esengo nyonso balobi ntango tozwaka bateme toyambaka Yesu Masiya na esengo mais problème eza fu kobatela mwana fu kobatela mwana oyo zwi Saint-Esprit babatelaka ye bien quel que soit obstacle basituation difficile ekoki kotelema na bomoi na yo kotika te komba te Bible lobi, monde de ténèbres batikaka te, bachangeaka ba stratégie. Yo ngana yo peuple Nzambe, peuple a différence, peuple a différence. Tokelema mama papa, tokelema toluka Yesu Masiya. Balobi attitude ya malamu, poto batela lobiko na yo, esenge na yo za la fidèle na Nzambe. Bien okoki kokweya, tanki oza mwana na Nzambe, esenge na o reconnaîtraka. Yango Bible lobi na biso kuna na 1 Jean kuna ke, soki tozo reconnaître que sali babe tozongi pa na Yesu Masiya aza juste fidèle ya kolibisa bomoi na biso bien me reconnaîtra ka na parcours tozotambola ezaka na lewo ezaka na leba bien me moko te koloba banda yamba Yesu azaka na top tokoko kweya
mais toza na kotelema okotelema ozongi lisusu na course tokoyeba kolonga na se ya ntango bien mais mpo batela lobiko babatelaka yango okoki koyamba yesu lokola Zacha yambaki na joie nyonso bible elobi ntango yo mpo ozwaki bateme nga mpe nazwaki bateme toyambaki yango na esengo nyonso topesaki bomoi na biso leloko eza ya motuya esenge na biso tokomisa ntina suka balobi Zache ntango andimi yesu andimaki bobstacle andimaki foule ayebaki na kopersevere mpo batalingaki vraiment lobiko ya solo ekotala ndako na ye belebe yo mpe nanga toyamba yesu masiya lokola kolo mpe mobikisi eske tobatela lobiko na biso tobomba lobiko na biso tobomba yango balobi Zacha batelaki lobiko na ye kino yesu masiya ayaki na ndako na ye mpe yesu masiya aprofetizaki na vi na ye alobi oyo lobiko ekoti na ndako na ye paseke aza mwana abraham yoko oza mwana abraham esika ozali oza mwana abraham belebe batela lobiko na yo belebe esiko elembisaki yo esiko efandisaki yo na se lelo na ye koyebisa yo nzete sikomore ezolakisa biso priere nzete sikomore ezolakisa biso temple esiko okendaka kosopa molimo na yo sopaka baproblème na yo bele moko oyebisa mama otasi ndenge aza boye na ligne oyebisi mama otasi problème na nga ndenge nga nakozwa problème na yo ndenge yo moko okozwa te yango ozomona Zache devant bacirconstance devant baépreuve esengelaki na ye kaka matala nzete sikomo amataka po yesu amona ye bele basituation biso etelemi na bomoi na yo oza ya ntina te mutu abondela mpo yo oza yo moko personnel Nzambe ayaki kopasola oyo ezalaki voile rido ekasukaki ote moto nyonso akopusana akoma lese akopersevere akokutana na ye moko alleluya nayeka kolendisa yo mama mpesi toye osani toye kotelemisa yo apres oyo bieleme okotia mabolongo na se okosema bolimiso koyebisa Nzambe nalingi na nde oyo lobiko asole kotala ndako Alléluia, Jésus. Alléluia, maman, nous pouvons comme la fin de l'année vraiment. Tandis que nous sommes Nicolas Kotanga, les gens nous trottent pour la Nekomoko. Donc le but que quand on a qu'on a des achats côté ça qui maman. Il y a un autre qui est bonne là. Donc le bonne là, maman, comme la terre au bonne là. Et tu retiens à la zambette. Et tu as sur la biso la bombe il a biso. As sur la Nekomoko. Oh, il a dit qu'on a la biso dans la ligne oyo. Et ça l'appelle un désir wana. Les achats de la qui n'a pas. Les achats de la qui obstacle était. Les achats qui foule te zachata qui bato na mokili te zachata qui bozwinaye te kasi atalaki yesu masiya yango biso mama ete soki tokoki kobondela mama mpona bandeko moko bazali konanda biso mama alleluya Jésus soki ndeko moko oza na posa priere oza na posa olembi na mikumba ozomona te koteli na kokende na kosuka wapi yeleme molimo na Nzambe ezoloba na yo na pokwa lelo yeleme biso mpe tokoki te toza bato lokola yo ngai na yo na ndeko moko tokosangana lokola moko tokokende kolela pai na Nzambe tokende kodevoile basekret tokende koyebisa yesu masiya mpona lobi na biso na Esaïe 59 verset 1 alobi loboko na ngai ezalaka mokuse te matoi na ngai ezalaka kokalama te kasi eloko esalaka séparation eza masumu na bino alleluya kasi na 1 Jean ezoloba na biso soki tokoreconnaître tosali mabe tozongi mpe na Nzambe aza juste fidèle ya koyeba kolimisa biso yeleme ngai na yo tokosopa molimo na biso lelo tokoyebisa yesu masiya oyo ekanga bomoi na biso oyo ezopekisa lobiko esolo ekota na ndako na biso oyo ezopekisa lobiko ekota na mabota na biso tokobondela ensemble bieleme esika ozali kolala te esika ozali tindela frende na yo loba ere ya priere ekoki ere tolini totika ere tolini tolobaka na yesu masiya aza nzambe na biso apimela biso yesu te akopimela biso lobiko te akopimela biso lobiko te banda kobenga moninga loboko loba tolingi tosopa mikumba na biso tolingi tosopa oyo ezolelisa biso oyo ezotungisa biso yesu aza fidèle bien aimé
soki aépargnaki Yesu te aépargnaki mwana na ye te apesaki yo na ngai akoépargne yo te esengeli na yo kaka ondima esengeli na yo ndima esengeli na yo ndima ke nakwesami tolingi totanga verset asuka tokotanga mpe tozokota na priere alleluya yeleme bomona soki masumu eyebele na bomoi nzambe atikaka batu mama mpe tozwa juge 6 Alléluia Jésus Alléluia juge 6 ezokende koyede biso Alléluia Jésus Alléluia Jésus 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 Alléluia Alléluia Seigneur Jésus Alléluia Jésus Alléluia juge Alléluia Seigneur Yesu azamalamu na bomo ina biso akotikala nzambe ndeko na ngai toluka mokanda na juge mama juge combien Alléluia Jésus toluki juge 6 Alléluia juge 6 Justice combien maman? Verset 1. Alléluia. Les enfants d'Israël firent ce qui déplaît à l'Éternel. Et l'Éternel les livra entre les mains des Médians pendant 7 ans. Amen. Alléluia. Alléluia. Verset 6. Verset 6. Alléluia Jésus. Israël fut très malheureux à cause des Médians. Et les enfants d'Israël crièrent à l'Éternel. Alléluia, Jésus. Amen, amen, amen. Alléluia, Seigneur. Alléluia, Jésus. Envoya un prophète. Alléluia, Jésus. Alléluia. Amen, amen. Israël et salaki mabe. Alléluia. Na verset 2 balobi nzambe yemoko a livra ki bango. Bien aimé. Masumu musu tosaka soki tozo reconnaître yango te balobi Zaché tanga pusa ki pene na Yesu Masia azaki lelo ko bomba te a reconnaître ke ngala za mutu mabe esenga na ngana loba pai na nzambe pote lobiko yango ekomi amen ko tubela o soki mutu akufi bakena basali mesu wala te tango za vivant de tango baloba pai na Yesu Masia amen esenga ki na Zaché aloba alobi na nata bozuna ngala pesa bango ana pesa bozuna ngala ba pauvre amen asoki na salaki na botola ki batu biloko na zone sala bangata 4 fois alléluia a reconnaître ki nzambe alingaka to reconnaître alléluia ozonga pai na ye ko yeba kolimbisa biso balobi Israël ezaki na projet nzambe mais tango babimaki na mokano na nzambe kolo apekisi bayoki te kolo atikaki bango nzambe atika biso mais encore aza papa munene aza papa miséricorde soki tozongi pai na ye bazongisa biso suna nzela yango bien-aimé tozozonga pai na nzambe tozolela tozokrie lokola bana Israël bakriaki pai na nzambe na masumu na bango kote lobiko na yo evanda na ndaku na yo esengeli yo reconnaître kote lobiko ya libota na yo evanda kati na libota na yo esengeli yo reconnaître bien-aimé kolo lobi loboko nezaka mokuse te matoi na ye ekangama te kasi eloko esalaka séparation eza masumu na biso mais soki tokoreconnaître tozongi kaka pai na ye aza juste fidèle ya kolimbisa biso yango nalingi na pokwa lelo na butu oyo reconnaître esika liloko esami reconnaître libota na nge etambolaki ndenge nini reconnaître mabe moko songolo oyo osala loba na Yesu Masia lolenge David alobi kolo lakisa ngai babunga nanga mpona yeba kobongisa nzela nanga na se na ntango bien-aimé po tokota lola tobongisa yango a na se soki oza na problème na mutu bien-aimé bongisa kolinga te otikalaka nkinga mutu bongisa yango na se na ntango oyo poto nzela na yo ezala pwelele kolo alobi na biso kuna na mokanda proverbe 8 verset 17 alobi alingaka baoyo balingaka ye mpe bato wana ntango bakoluka ye bakosala nini akomimonisa pai na bango bien aimé kokanga motema na yo te lobiko eya nango balobi Zaché akangaki motema te balobi na présence ya nzambe akitisaki ozalaki mikumba kati na motema na ye balobi asombaki nyonso amonaki ke abotolaki bato mbongo amonaki ke atambolaki injustice asalaki babola mabe
amotolaki biloko bato na force balobi ntango akomi na présence ya nzambe alikolo nazozongisa na babola nazozongisa mozwi ya bato nini yo botola nini yo botola okobotola biloko mokili te okanga moto moko na botemo olimbisa te okanga moto moko otiliwa bileme yo oza nzambe te nalingi nakoka lelo tosopa bileme ngambe naza na masumu na ngai mabopesi okozala masumu na yo tozosopa ensemble tozolela pai na yesu masiya nalingi ozoposition malamu bileme konaka te ozoposition malamu moto moko alimbisaka bato eza yesu masiya moto moko ezakala yo basukeka yesu masiya alobi azwaa pai na papa moto nyonso akoya pai na yo bwaka eyebaka te bieleme nzambe akobwaka yo langa te nzambe alinga yo lolenge akuta yo alinga yo lolenge akutanga namona lingi ozoposition malamu azanza tozokelela confession tozokelela kolela pai na nzambe bieleme pafasaka ekoma nzambe na yo pafasinga loketo eza nzambe na yo kolo na biso atambolaka bongo te bieleme sopa pai na yesu masiya lelo lela pai na yesu masiya loba pa yesu masiya aza nzambe alobi azobeta na porte ya motema na yo yo soki ofongoli akokoka akovanda na yo aza nzambe banda komelela bilele banda kolela pai na nzambe banda kolela pai na yesu masiya banda kolela bilele kovanda kiyete banda kolela pai na yesu masiya banda kolela lobiko eye deja na ndako na yo mesenge na yo olongola banzambe bikeko olongola oyo nyonso ekalaka motema na yo bieleme eza na desizio moko ozwa kati na motema na yo eza na moto moko okotya na motema na aza prison olobi oyo mpenza tiliwa nakolobisa ete bieleme mokili ezaka ya nzambe yango lelo na pokwa lelo lobiko iye deja na porte na yo yo siko banda kobondela na mpo na yo moko bondela loba na yesu masiya nalingi natika eloko boye nazokoka te senga makasi pa yesu masiya senga makasi bieleme loba na yesu masiya nyonso ekanga na kati ya motema na yo nyonso ezopekisa gloire ya nzambe manifeste na ndako na yo na bombo na yo belela nzambe bondela bieleme bondela bosanga lola nzambe kolona ekosita nasila makolo na yo noyekelele na yo yawe akilate yawe na
yo otala libota na yo ndenge nini bazotambola bien-aimé bino elobi na biso na Josué 7 kuna balobi Israël ezalaki na projet nzambe kasi moko kati na bango atambolaki na libanda na Yesu Masiya balobi malédiction elandaki libota wana mpe Israël bazalaki kokende kobunda bazalaki koshue bien-aimé yo mpe na ngai bafangana yo tozobanga nzambe me kati na mabota na biso bato bazotambola na libanda nzambe nalingi na pokwa lelo lela mpa na Yesu Masiya mpa na Yesu Masiya lela bana nzambe na libota yo lela bana nzambe na bandeko na yo ndemo libandeleli batambusi bomoi na bango batambolela mpa na Yesu Masiya lela mpa na libota na yo mpona bandeko na biso nyonso oyo bakotaki en ligne oyo baza na problème moto oyo ekanga bomoi na bango bien-aimé soki okokaka kolimbisa baninga te obie oza na likambo songolo bien-aimé linga odetache bopote elobi kwa solo ekota na ndako na yo esengeli na yo detache na makambo nyonso olongola nyonso eza kaka kati na motema na yo bien-aimé okobondela okoyebisa Yesu Masiya naza na posa kosala malamu kasi nazokoka te kolo pesanga makasi ya kolimbisa baninga pesanga makasi ya kolimbisa pesanga makasi Yesu senga makasi pa Yesu Masiya senga makasi pa Yesu Masiya aza nzambe moyenge Yesu na yekole mikamo gawe to senga makasi ya bandeko na biso nyonso biso makasi ya kotika bato kite Yesu na biso na bisala ya kite ya mabuka na pembeni na ndeko epetola motema na yo epetola ndako na yo epetola nyonso ezali ya libota na yo belebe bondela badakobelela makila le sang de Jésus-Christ le sang précieux le sang de l'agneau le sang de la victoire oh Jésus de Nazareth Yesu na bongo nzambe tozokwi poke makila na yo makila na bongo kate makila na Yesu Masiya esokola mitema na biso esokola Yesu tozo effacer condamnation nyonso Bible lobi na biso na Romains 8 verset 1 balobi inokine condamnation à celui qui a Christ mais nini ezokondane yo nini ezomema yo na masumu nini ezomema libota na yo oyo ekondana yo otikalaka lolenge ozali yango nalingi otelema
sikozali obanda kolongola condamnation ozolongola maloba bato ozobelela makila ozo efface bien-aimé tokomi na 12 mois toyebi ndenge bolingi atelemaka mpona kosigne baordonnance yo ozotelema na nga na priere banda kotelema bien-aimé banda kotelema
nyonso oh papa na biso aloni te esengeli nango kokata yango mpe kotya na moto bien-aimé nzete nini ekonama na libota na yo oyo yesu alona te bandako opikola yango banzete balimite banzete bamalichance banzete nyonso soki moto alingi avance te nakopa lelo bandako opikola bandako opikola nakombola yesu masiya Nzamba lobi na biso soki to déclarer le komoko na nzela na kondima eko salama tozo stopper esprit de mort tozo stopper esprit nyonso eza distraction oyo ekotaka kati na peuple oyo bavandi na mboko bandima yesu masiya lokola seigneur et sauveur te bien aimé kola lobi na biso
soki Josué atelemisaki moye tosaki soki Eli alobaki mbula ebeta te biso mpe toza badescendant Abraham soki todéclare lokomoko ekosalama na kombo na Yesu na bomoko tozostope esprit de mort tozobenga na yango na kombo na Yesu Masia dans le nom puissant de Jésus de Nazareth l'autorité Christ a pris sur biso Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Na kombo na Yesu. Kembo na yo. Kembo kembo na yo. Kembo kembo na yo. Kembo kembo na yo. Kembo kembo na yo. Nzambe bikamo kembo na yo. Kembo kembo na yo. Kembo kembo na yo. Bénédiction na yozui banda ko bomba ngona sema kila na Yesu Masia banda ko loba na Yesu Masia ki oza molongi banda ko tato la elonga tele meso ki oza ki maladie telema lobele la guérison so ki oza ki na bolembu na kati na prière telema soit déjà on voit ki kasaka on voit ki nyonso telema lokola molongi banda ko tato la présence de Yesu Masia merci merci la nyonso sale biso merci mon konda la gloire totatoli elonga totatoli succès totatoli guérison totatoli bonne santé totatoli Yahweh victoire na mabota na biso totatoli merci Jésus merci mokonzi banda kobomba nyonso ozwi na makila na Yesu Masia banda kobomba belele bomba bikolo etikali na neo na makila na Yesu Masia bomba nyonso totiki ba séjour etikali ya décembre na maboko na Yesu basela biso nzambe bomba biso lokola soza bomba bana na ye na tena mapapo na Yesu Masia oh Jésus tokote 2018 na kia nzambe pambola mabota na biso yawe kanitela mabota na biso kanitela bandeko na ngai epai problème ezalaki nzambe tozala kodimo peti kinia tozala kodimo peti solution nalingi okonfirme
oyo bakokonfexe na monoko na yo ke lobiko ekoti na ndako na ngai belebe esika lobiko ya nzambe ekotaka moto amanifestaka balobi na biso lobiko balobi ntango sache lobiko ekotaki azwaki esengo alongolaki mawa pamba te lobiko tatola lobiko tatola lobiko tatola lobiko na ndako na yo tatola lobiko na bomoi na yo tatola lobiko ya nzambe kono nazotatola lobiko ekoti na bomoi na nga lobiko ekoti na ndako na nga lobiko ekoti na ndako lobiko ekoti na chaîne oyo nzambe maintenant tokomona chaîne oyo lolenge moko te lobiko ekoti yawe bénédiction ekoti Yesu Masia Yesu Masia todéclare nzambe moto oza malamu na kombo na Yesu Masia tozala kondima ete oyo tosengi nzambe po tolobi ete na kombo na ye tozala kondima ete tozi nzambe tika butu na yo kolala maboko na nzambe l'Éternel Dieu de gloire, Seigneur, Yesu Masia, ekolala biso nzambe, yawe batela biso nzambe na bikamwa, topesa biso bomoi na ntongo, bambola pe yawe na bomoi, mabota na biso nzambe na bikamwa, oza nzambe malamu Seigneur. Merci na nyonso, na kombo na Yesu Masia, totikali kimia mama Hortense azopambola na bota na Jésus. Obongi na lokumu Yesu Masia, kumbama na yo mojalisi na likolo na se, netolama na yo nzambe na bikamwa, Père de gloire te pesio merci nata otole kisi nzambe la présence na yo Yesu Masia merci nzambe la bikamwa poto lobeli biso lisusu ya mingi Yesu Masia merci mingi papa poto sali ya kokamwa toyebi ete nzambe na nzela na exhortation oyo ndekolanga jikimia na nzela na exhortation oyo ndekolanga nzambe oyo azalaki libanda na yo azongi na bergerie tozala kondima ete Yesu Masia ete ba obstacle nyonso bandaki koempêche biso mpona kokuta na Yesu Masia na butu na lelo ezali brisé yango topesi yo merci Yesu tika ete to persévérer na nzela na yo peu n'importe quel obstacle peu n'importe quelle difficulté Yesu Masia lolongo talisi biso na zaché ya persévéraki ya brisaki o ezalaki obstacle ya foule ya brisaki o ezalaki obstacle ya petit détail Yesu tika ete yoye na nzela na biso tokotambola ba obstacle koya kasi toyeba na kosurmonter Yesu tambola na biso elongo avec toi nous ferons des exploits yawe na bikamwa pambola pe yawe na bikamwa moumbu na yo oya sepeli yawe konesa biso oya ezali ya motuya na butu na lelo nzambe pambola libota na ye yesu oyebi bapota na ye nzambe ete ndako na bango ezanga lipa na kolia te Yesu Masia kanisela babezo na bango nzambe okokisa po tozali mokokisi na bilaka nzambe tozala kondima ete okokokisa oyo ezali baposa na bango totiki mpe kozonga na bango na maboko na yo Yesu Masia nzambe na bikamwa oza nzambe malamu yawe tokei kosopoze na esprit nyonso tu oyo ezali ya badute oyo ezali ya kobanga oyo eyaka koyiba liloba nzambe apres avoir koyoka yango ezala mosika na kombo na Yesu Masia Père de gloire to déclarer victoire na bomoi na biso to déclarer réussite na bomoi na biso epai wape baporte ezalaki ya kokangama efungama na kombo na Yesu Masia epai wapi nzambe ndeko moko azalaki akangamaki na maladie ete azwa guérison au nom de Jésus-Christ Nazareth epai wapi ndeko langa akangamaki na problème songolo ete azwa solution au nom de Jésus-Christ Nazareth yawe totiki mpe nzambe na bomoi mabota na biso na maboko na yo lekala kopambola bango nzambe yo oza nzambe malamu kumbama na yo zwa lokumu na kombo na Yesu Masia nde tobondeli bongo gloire à toi Seigneur Jésus-Christ Nazareth amen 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 alléluia alléluia Yesu Masia a protéger chaîne oyo boso na ba flèche na ba tête ya mokili oyo Yesu Masia bundela mosali na ye apesa Yesu bozwi ebele chaîne esuka ate e panza la mokili mobimba to bondeli nzambe alléluia Jésus Christ Nazareth to tiki chaîne oyo na maboko na yo nzambe Père de gloire chaîne oyo ke nzambe na maboko na yo tala mosali na yo andimi ko tia nzambe na bombo
ete kotia nzambe bozwi na ye na misala na yo nawe kanisela sheni oyo yesu sheni oyo ekele liboso yesu matia tinda bato ebele nzambe na elanga na yo yesu bato baya koleta pepe na yo yesu sheni oyo ezali ouverte na moto nyonso azali touche mpona koya koleta pepe na nzambe yawe ekele kotushe moto nyonso batela sheni oyo yesu matia batela libota oyo nzambe na bomoi na bafleshi nyonso te nzambe tolemba te yesu na bamikakatalo nyonso yesu matia topersevere na kombo na yo yesu matia yolobi soki moto asaleli yo delif yo kokokisa posa motema na ye nzambe kokisa asalela ye bolamu afeke awumela mpona koyeba komema sango na yo mosika na mosika na kombo na yesu masia. Alléluia. Amen. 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 Alléluia. Ya solo tokomi na suka ya exhortation na biso tolingi bino na bolingo na nzambe ete tobonde yo ndeko yo moto bondelaka te yo moto vandi na ndako yo moto lemba mpona ba problème tobondeli yo na bolingo na nzambe leka na kotelema kende kosangana na baninga prière d'ensemble esalaka efficacité prière d'ensemble yango ekosala ete topelisa lisusu koni yango ete tobondeli yo na bolingo na nzambe kovanda na ndako te mama tokosepela malamu opesa mpe esika oyo osanganaka po te ndeko oyo alandi biso oyo azali touche oyo avanda na ndako oyo alemba ete atelema soki molimo oza asunga alala mpe epai wapi ozali kosangana na kombo na yesu. Aleluya. Na kombo na yesu kombo na nga sœur Hortense navandi na Dublin nasambelaka na église ya nzambe malamu kati na Irlande na Dublin. Bon, nazo koinvite peuple ya nzambe soki oza na esika kosambela te oye tosambela na Finglas tobanda kilte na biso 11h à 14h chaque vendredi toza na vendredi miracle soki oza na esika okete na invité yo na bolingo na nzambe ta ekomi mabe esenge na biso toya koumela toya koluka yesu masia lolenge zashi aluki yesu masia na bomoi na ye abwakaki nyonso ezalaki ya mokili me azalaki na posa ya motuya ntango aganye yesu masia na bomoi na ye bomoi na etikalaki ndenge moko te mpe nazwa invite bino nyonso peuple ya nzambe libota na nzambe toza na journée na biso ya matondo eza le 9 na église na biso ya Zion soki omoni liflex oyo bien aimé peuple ya nzambe toya ekozala lokumu mpona frère na biso aorganize te me ekozala lokumu na yesu masia totombola yesu masia na nzela ya koyemba tomoni ke bayembi na biso nyonso oyo ya mboka oyo ya Dublin ya baprovince baza na biso ensemble tokotonda yesu masia bien aimé nzambe wana abateli yo le 1er jusqu'à décembre oza eloko to opesa nzambe oza kaka batondo koyebisa yesu masia ke yaka komema oyo oza nango ya motuya salela yesu masia oyo eza posa ya motema na yo yesu masia akokokisa bafambula mobima nano ozwi te me na kokumisa nzambe elongo na ndeko na biso ilunga bandeko na biso ebele oyo toza na bango tokumisi nzambe kolo akoyeba kosalela biso bolamu mama nzambe apambola ndeko David toza su na invitation ya biso bien aimé peuple ya nzambe l'invitation mokili tobinela mokili tozwa eloko te mais toza na invitation na biso le 24 décembre l'église na biso ya Merci for God Church toinvite bafamille nyonso ya Irlande bafamille nyonso ya Dublin oya mokolo wana eza mokolo kitoko tobondelaka bien aimé toza na temps na biso ya repos oyo tokoyeba kokotuna mituna pourkui nzambe asalaki libota bien aimé nzambe alingaka bafamille quelque soit oza yo moko oza jeune garçon jeune fille olobi ngai naza na poto naza na libota te mais bien aimé okoki mpe kobondela mpona libota no baza mosika mokolo wana vraiment na invité o mama Hortense oya tokosepela omemi bana nyonso okokanga libota na yo tokoglorifie nzambe na ndenge ya makasi eza le 24 décembre na 16h toza na bainvité na biso papa ilunga akozala frère na biso viki akozala mpe na bana na biso ya ndako mosakoli na biso bienvenu akozala mpe mama na biso bibisha akozala mpe na bandeko na biso su ya basi bakozala tokolue nzambe elongo na mabota bien aimé peuple ya nzambe na invité Dublin oya
ensemble to sepela elongo kola pambola bino. Amen, amen, amen. Ya solo mokolo wana ndeko totika na banda kute tokende ko glorifier Nzambe totala oya sali na bombo neso depuis le premier j'avais kino na mokolo na lelo Yesu Masia azali malamu eloko biso tokoloba leka ka matondo ete tombe mape ba famille pa iwapi mama me alobi na biso kuna pona ko kende toujours na finglate pona ko kende ko kumisa Yesu Masia ekozala esengo mingi yango biso pe tobondelo na bolingo na Nzambe ete ngai pe nazali mama autanse biso tozali kobonda na église ya puissance divine tobondelo na bolingo na Nzambe soko zana nesika ya kobondela te to invité pe biso kuna tozali kobondela na moko na dimanche de 11h à 13h30 ndeko yaka kosangana na biso pe to fungoli ezali ba Céline na biso na jeudi tozali kosangana na ba brigade de 18h à 20h vendredi tozali kuna na Navan de 18h lisusu à 20h to bondelo na boningo nzabe pe ba mercredi tozali na ba séance ezali journée ezali ouverte pour na mutu nyonso na tina intercession tozali na batano so bana tongo ti butu ndeko nanga Joko zana isika ko bonde la tête bonde lio journée intercession zali tozali ko banda kuna de 10h à 12h30 joko po journée isika mokolo jingo ngate yaka pe na 15h tozali na 15h tina 17h30 joko pe na poko lo jute yaka musu zali ya o tozali ko banda na 19h ti to okene na kuna na 20h30 pe na chaque fin du mois tozali na ba seli o zali ba retraite na biso tozala ka retraite na biso chaque fin du mois de konangai ko tikala na ndako te mikole komi mabende mama lobi ete esengeni ngala o tozala persévérant et c'est un autre la violent donc ne ko forcer royaume des cieux pour te biso to kota kuna yango to ningi biso na bolingo na Nzambe to ningi bino et Nzamba pambola bino yo moto na ndi biso en direct yo moto pesi tana yo pona ko yoka o ezali maloba na Nzambe Nzambe a pambola biso ya mingi yango mama ete na ebite soki tokoki ko tika lisusu ete prière ya clôture na maboko na Nzambe po to kabona na bandiko mama obondeli prière mo pousse na komona l'Éternel Dieu de gloire Yahweh tolobi merci obandaki na biso na kimia osuki na biso kololobi na biso soki tosengi eloko moko pai na yo tozala na kondima mpo nazondima bandeko nyonso bakotaki na ligne keke soit maladi keke soit baproblème basituation difficile lolenge babimi babiki na kombo na Yesu Masiya Yawe totiki susu rencontre na biso ya mokolo ekoya na maboko na yo soki okopermettre biso susu tokoya na présence na yo kolobatela ndako ofinika zipa na makila na yo banzela na biso tokozonga efinikama kolo tokokóma na bikuke tozanga te kokumisa yo umela libela Nzambe na bomoi na biso biso se kobala na yo na kombo na Yesu Masiya nde tobi amen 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 topesi bino